Shalom e shalom e pepe de Dieu, shalom, shalom. Alléluia. Oh, Jésus. Jesus, alléluia. Oh, Jésus. Yahweh, you are Yahweh. Alléluia. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. You are Yahweh. Alpha, Omega. You are Yahweh. Alpha, Omega. Shalom, shalom, pepe de Dieu, shalom, nzamba lola, ali kakupambula. Ndeko moko esi akoti. Nzambe apambula ndeko moko azola na biso na mosika to na pemeni. Lelo ezali dimanche. Mokolo yo nzambe apesi ngai na yo, afin que lisusu tokutana. Tomona na lisusu boye bien-aimé ezangolu na nzambe. Naza ko invite yo bien-aimé et pa yo zali. Bana ko partager vidéo au point de komoko. Akota na biso ensemble. Na moment to partager vidéo bien-aimé dans le Seigneur. Nazo senga yo pa yo zali za na titi de prière. Parce que Nzambe na biso aza présent. Alléluia. Nzambe na biso aza présent bien-aimé dans le Seigneur. Nzambe na biso abongwani tie na lolenge ya kosala. Oh! Bien aimé ton wale lo, nzambe azana posa. Aso na moto moko. Ape sa panse na ya kote sa panse na ye. Na bongo ina yo, ozo la nangaye na mosika to na pemeni. Naza ko invite yo, partage video lo mo nanga. Moment de vous partager video, zala prête, bosa na nzambe wana. Pointe à posa la moto moko bolamu na poko ya lelo, na premidi ya lelo. Ça dépend. Er yo solandela, oezali kit na biso ya lelo. Alléluia. Alpha, Omega. Loua Yahweh. Alpha, Omega. Loua Yahweh. Partagez bien-aimé. Alpha, Omega. Te veux partager vidéo pour la inviter. Alléluia. Alpha, Omega. Alléluia. Alléluia. Alpha, Omega. You are Yahweh, hey, you are Yahweh, hallelujah, you are Yahweh, hey, you are Yahweh, you are Yahweh, Alpha, Omega, partagez, you are Yahweh. Bien aimé, toujours partager vidéo, on a toujours aimé, toujours quoi adorer Nzambe. Tiens, bah j'aime, toujours inviter de comme quoi porter en la présence Nzambe Lelo. Nzambe, quand c'est la mission malam, on a ça la condimaye, te yo, on a déjà, on a. On a dit pamboli, Nzambe pambola yo, on a quoi partager vidéo, oh yo. Alléluia. Alpha, Mega. You are Yahweh, Alpha, Omega. Hallelujah. Oh, Jésus. Bien-aimé, n'a qu'à inviter la présence ensemble et la tombe à l'élo.
Nake ko evite yo, yo zo landanga na mosika to na pemeni. Moto zo reconnaître soki oza na bon elelo, soki oza na pema lelo, et na nzambe moko akaniseli yo bien-aimé. Alléluia. Oh, kola la kola muka. Eza bizalelite molinga mina kolo. Boni balaki. A bon santé balaki malamu na ngonga oyo bakutami wapi. Bamosusu bakutami. Bien-aimé na ba prison. Mingi na tangoyo, bakutami na bopito, mingi pe bakutami na basal de mort, bien-aimé. Soki ozo kotala bomo ina yo, ozo tala bomo ina yo, bien-aimé. Ozo na ba rezo ebele ya kokumisa nzambe wana, hallelujah. Nazo ko evite ndeko moko, banda kokumisa nzambe wana po ete aza malamu na bomo ina yo. Banda kopesa ye lokumu, epa yo zali po ete aza nzambe, hallelujah. Oh, Rabba Shadia Rabba Baba, Hitorobo Shente Rebe Korea Rabba Santa. Yawe Kumama Yon Zamba Bikamanangai, Kumama Yon Zamba Makokinangai, Kumama Yon Zamba Robikonangai, Ozan Zambio Tigali Zambe Libera, Mosus Azalite Lokola Yo. Oh, Kola Premitia Lelona Ekotombola Yo Yoshua Mashia, Nekotombola Yo Kweto Zalimo Konzi. Oh, naikotombo la yo pointe yonde yo linga kinga imoto aliboso. Naikotombo la yo pointe yonde yo pongina lo kumu yawe. Yawe, merci po la bolingo na yo. Oyo revele na tongo aleno na bomo ina moto moko. Oya kulanda video oyo na mosika te na pemeni. Oya kulanda ngo nzambe na kokamo na moma oya konzwa tango. Yawe, na pesi yo merci po ete yoko simba moto moko. Hallelujah. Toye kotombo la yo kaka Yesu, hallelujah. Ora baba shekeri ara baba hitrobo shanta ara baba omega haleluya you are Yahweh hey you are Yahweh haleluya you are Yahweh hey you are Yahweh you are Yahweh. Alpha, Omega, Alleluia. You are Yahweh, Alpha, Omega. Alleluia, Chitorobo, Shara, Baba, Baba. Zambe, apambola ndeko moko, oyo azona ndabiso na premidi alelo. Bien-aimé, na yeko ebisa ndeko moko, ozamo lingami ya solo. Oza moto nzambe, azo tela motema na tongwa lelo, paske yonde obenga mina mbela ya nzambe, nakatia direko tozo sala lelo na tongwa lelo, nzambe apambola moto moko. Apambola yo ozo landa, apambola yo ozo partaje, apambola yo ozo lukande komoko pe ayo kamaluwa na nzambe, na premidi na lelo, azo alokumu nzambe na biso. Bile mesan pli tarde, avan ya kobanda, message nangai, bien aimé. Message on zamba pesingai na tongwa lelo. Afe ke na transmettre ango e pa na peple na ye. Na moto moko azolanda biso na premidi a lelo. Biso tozali parole tranchante. Par la grâce de Dieu, tozali l'anzambe. Na kati ya parole tranchante. Oye kamba mi e pa ya mosel nanzambe. Pasteur Piero Rigobert Chibangu. Yende aza visionnaire na kati na parole tranchante. Et na tongo na lelo te yo presente Christ na ndeko zo na biso na premidi na lelo bien-aimé. Peut-être tango zo tala bomo ina yo molinga mina nkolo ozo poser ba question ebele. Ozo no banzamba za wapi? Ozo banza na posa ya nzambe. Oh bien-aimé. Na tongo na premidi ya lelo na zo ye pa ina yo ko presente yo Christ o azali nkolo na biso. Christ oyas akufe la kingai na ole kulusu bien aimé dans le Seigneur. Et thème na biso lelo tongolo bien nini na premidi ya lelo bien aimé. Na lingine komoko alanda ngape na nabokebi nyonso. Na ibi tenzamba kopambola ndeko moko kozwa libaku ya kokutana na prédication oyo na video oyo. Et nzamba ko bénir yo ko bénir yo kata ko bénir na libota na yo.
après-midi, marcher dans la révélation. Tambolana et moniseli, bien-aimé dans le Seigneur. Marcher dans la révélation. Kotambolana et moniseli. Bien-aimé dans le Seigneur. Moto oyo azotambola et moniseli. Azotambolana ainsi dit l'Éternel. Azotambolana mbela oyo nzamba bengeliye. Azotambola lo lenge nzamba zo mona nzamba zo linga. Atambola. Et moto oyo bien-aimé azana écoute ya nzambe partout azali. Alléluia. Azana écoute ya nzambe. Oyo apesi ainsi dit l'Éternel. Alléluia. Molinga bina kolona tomo lelo. Nzambe azo linga bito tambola na révélation. Moto azotambola révélation. Bien-aimé, azo koma na destinée na ye. Azo koma pa nzamba la ki akoma. Azo koma azo simba oyo nzamba lo bine asimba. Na tomo lelo. Posa na nzambe zali, o koma epa ye alingi o koma. O simba eloko yo lingi a simba. Haleluya. E na kati ya Bible na yo komona, batonyo so nzamba benga ki, bien eme. Batonyo so nzamba benga ki, batambo la ki na kati ya revelasyon. Batonyo so nzamba benga ki, batambo la ki na kati ya si di l'Eternel. Batonyo so nzamba benga ki, nzamba apese ki ma promesa ko sama kama minene. Batambo la ki na kati ya revelasyon nzambe. Haleluya. E sans plus tarder, le loto ki kokuto nmo otala. Papa n'a mis souvent à temps avec la révélation en Zambé. Alléluia. Les grands patriarches. Bible, les autres, les amis, c'est pas ton côté en l'élo. Dans Genèse, chapitre 12, verset 1 à 3. Dans sa lecture, dans la combo, la Esmasia. L'Éternel dit à Abraham, va-t'en de ton pays, de ta patrie et de la maison de ton père, vers le pays que je t'ai montré. Je ferai de toi une grande nation et je te bénirai. Je rendrai ton nom grand, deviens donc une source de la bénédiction. Je bénirai ceux qui te béniront, je maudirai celui qui te maudira. Toute la famille de la terre, toute la famille de la terre seront bénies en toi. Alléluia. Bien-aimé, oyeza malobana nzambe. Tozolo bila lelo, marcher dans la révélation. Moto tozolo bila lelo toyebi Abraham. Abraham oyazwaki azwaki mbela epai na nzambe, bien-aimé dans le Seigneur. Abraham oyo nzambe abengai amina ye. Abraham oyo azwaki appel divin. Abraham oyo Nzamba comme ici père de la foi. Alléluia. Abraham oyo a saleti alliance dans Nzambe. Abraham oyo bien-aimé a intercédé même pour la Sodome et Gomorrhe parce que neve na l'autre a kutama kikuna. Abraham oyo si Nzamba kopambola ye, Nzamba meki abemia na épreuve pour la compenser pour la posséder ye, Isaac oyo a pesa ki ye, bien-aimé dans le Seigneur. Les grands patriarches Abraham oyo asalaki rencontre moko personnel en Nzambe. Bien aimé Bible lobi na biso Nzambe azoloba na Abraham epai toyoki kotanga na Genèse chapitre 12 verset 1 à 3. Nzambe abengi Abraham tango abengi ye abandi koyebisa Abraham alobi Nzambe nga nabengi yo Abraham meloko yo kosala pima na kati ya mboka na yo. Bima na kati ya batu na yo. Bima na kati ya patri na yo. Bima na kati ya ndako ya papa na yo. Hallelujah. Nzamba wabine Abraham abima. Me azome ma Abraham wapi. Bine bena direksyon moko. Enkoni. Alomi oko bima. Na kola kisa epa yoko kende. Oko kende pa ingana komema yo okende. Na mboka o ingana komema yo okende. Abraham azo bima. Azo bima na nzambe, na bine mie, na destination moko enkoni. Men zambe alobi abima. Alleluia. Men zambe alobi na ye abima. Bien aimé. Zambe a ye baki, ke apame, akokomisa ye monene. Men esika ya zala ki, nzambe koko yon kosa na
te. Na nebisa ndeko moko na premiti na lelo. Bien aimé, li pamboli en zambé, eza conditionnel. Zambé a koy ko pambola yo te. Na esika azomona yo te. Zambé a koy ko pambola yo te. Na esika ye abongisi a pambola yo te, bien aimé dans le Seigneur. Zambé a ye bakete, apprendre ko bima na ye a ko koma source ya bénédiction pour la nation. Aïe, ma kéde na kopima na ye, a koko ma source ya bénédiction, pour na ba ma bota nyon so moni nga mina kolo. Zambé a sengi Abraham alobi bima. Bima la kati ya patri na yo, na bandeko na yo, pe na mdeko ya papa na yo. Aza souverain zambé la biso. Aïe, ma kéde na kati ya moka wana, a koka yiko sale loko monte pour na Abraham. Aïe, ki asa la histoire moko ya sika pour na ba nation. Alina ki asa la histoire no komo yesika na mtazia Abraham. Bien aimé, so ki nzamba lobi obima, parce que nzambe ayebi. Bien aimé dale Seigneur. Kaka nzmoto zote mwa na révélation, ako yeba nini nzamba lini pona ye. Abraham nzamba memisi na voiture, ako tise na kati ya voiture, ya révélation. Me na destiné moko inconnu, bien aimé dale Seigneur. Me Abraham atosi kaka. Atosi kaka. Zamba yeba keke na mboka wana kukai kupambula ete. Paske mboka na ye, etaki ba mboka mama idolatri bazalaki. Bazalaki na banzambe na bango bien aimé dans le Seigneur. Zamba mwaki na mboka wana kukai kupambula Abraham te. Esenaki abimisa ye. Abimisa ye. Akele na ye, epa ye alingaki po ete zamba manakosala makamukati na ye. Na pomo inangai na yo, esana kambala ebele. Tokutama esika nzamba limite tokutama. Bien aimé, li pamboli ya nzambe eza conditionnel. Nzambe jamais akoki kopambola moto na kati esika azomona ye te. Exemple, bien aimé. Nzambe akoki kopambola moto te soki ozala kati na masumu. Nzambe akoki kopambola moto te soki ozotama na désobéissance. Nzambe akoki kopambola moto te soki amoni kati na yo infidélité. Nzambe akoki kopambola moto te, bien aimé, soki amoni kati na yo ozala esika ezolinga te ozala. Abraham nzambe alobi abima akene na esika moko ayebaki te na mboka moko ayebaki te. Destination inconnu, mais atosi n'est pas une ensemble. Atosi n'est pas une ensemble. Zama lobi na ebima abima akende. Kunande makambo minene nzambe abongisi na kiye. Nzambe abongisi na makambo minene. Après ça va pour aller abima, Nzambe abongisi liye. Yango le tokota la 6 points. Na 6 points on tokota la molinga mina kolo. Makambo nzambe abakisi le ke sima ya kobima. Oh molinga mi, sima ya kobima na yo. E pa nzambe zomo na yo te, ezana makambo nzambe zobongisi la yo. Nzambe a garantir liye. Alobi nzambe a garantir liye. E pa yo kokene na kokomisa komono monene. Hallelujah. Oh molinga mi. Nzamba lobi na ye, premier point, abi Abraham bima, na kokomisa yo père de nation, na kokomisa kombo na yo monene, na kokomisa kombo na yo monene, hallelujah, na kopambola yo, na kopambola bato nyonso ba kopambola yo, na komodir bato nyonso ba komodir yo, wana maloba na nzambe, nzambe abingi Abraham apesie ba garanti. Nini ya kosala na ye, sima ya kontosa kaka. Abraham abimi. Abimi na kati ya patri na ye. Enzamba abadiko koma lisola sika na Abraham. Abadiko sala lisola sika na Abraham. Yene meda le Seigneur. Ayemisi ye, na kokomisa kombo na monene. Oh, bien aimé, na kokomisa kombo na yo monene. Atalisye likolo. Alomi tala likolo nenge zali Abraham. Omoni de toile oyo. Ne nation na yeko zala boye. Hallelujah. Ne nation na yeko zala boye. Bien aimé. Nalinga yi sande komoko. Zambe soki abengi yo. Zambe soki otosi na mbela na ye. Oh, bien aimé. A soki apel moko divin. Atosi na mbela na ye. Atosi e pa ina nzambe. Zambe abadisko komema ye. Abadiko la kise makambo ako sala na ye. Zambe a garanti ou ye bien aimé. A pesi e garanti ya kozala na ye. A pesi e garanti a kotambola na ye. A pesi e garanti ya ko benir ye. A pesi e garanti alobi. Même pour la banguna na ye nzamba pesi e garanti. A bi Abraham. Nengo zo ko bima. Na ko pambola ba oba ko pambola yo. Na ko modi ba oba ko modi yo. Na kozala na yo Abraham. Hallelujah.
na premidi ele ne kobisa ne komo ko zona nanga na premidi na lelo yo wana na nzambe oyo oza sur na nzambe oyamba oza sur na lobiko na yo na sali na yo molinga mina kolo ponza mbe aba na kosala na makambo aminene bien aimé nzambe zolinga akuta yo na ifika elingi akuta yo Aza na posa akuta yo na ifika akuta yo bien aimé motozo tema na kati ya revelation ya nzambe motozo tema na kati ya sidi l'éternel alandaka toujours oi pa ini nzamba zo memaye molinga mi e pa ini nzamba zo memaye e loko ini nzamba zo la kisaye e loko ini nzamba zo lo bana ye bien aimé okotamo na misu oyote zana na misu ya revelation zana na misu komona bosika zana na misu komona loboko na nzambe zana na misu komona komanza na salaka komanza maso kwa evre bien aimé dans le seigneur motozo tema na kati ya revelation apo na tosika ka e ko liboso nzamba lingo obeir bana ko obeir e pa ina nzambe bien aimé bana ko obeir e pa ina nzambe makamo nini nzamba zo lo bana yo makamo nini nzamba zo la kisa yo makamo nini nzamba zo me e pa nini nzamba zo me la yo bandana na ko obeir bien aimé dans le seigneur apo na bandana na ko obeir nzambe andimi abima na patri na ye andimi andima na ndeko ya papa na ye bien aimé parce que nzamba ye baki na kati ya ndeko papa na ye akokaki komona loboko na ye te na kati ya ndeko papa na ye akokaki kopambo na ye te molinga mina kolo e sinaki abimisa ye libanda abimisa ye libanda haleluya ho molinga mina kolo yo zola ndanga na premiti na lelo ho zola ndanga na premiti na lelo na iko pesa assurance na iko motive fwa na yo na iko motive lo ndenge na komona lo ndenge na kosale nzambe molinga mina kolo ho sale nzambe depuis ho sale nzambe na makamba minene meti lelo zo mona te oh bien aimé nzambe akokisa ka ba promesse na ye na bato baza ko obeir nzambe akokisa ka ba promesse na ye na bato baza ko tambola ainsi dit l'éternel haleluya nzambe akokisa ka pambo na moto Oyo moto azo ko obeir na parole na ye. Abama mona ki mosika. Abama bimi. Abandi ko kende. Na pays moko inconnu. Abandi ko tambola. E se mona mata ki parce que pamme. Atambola ki ye moko te atambola ki na nzambe. Oh molinga mina kolo. Yo zo tambola na nani lelo. Nani azo tambusa yo lelo. Nani azo mema yo bien aimé. Nani azo ko tambusa yo. Nzambe arasire ye. Alléluia. Na kozala na yo, na kokomisa kombo na monene. Renomé balukaka yango te molinga mi. Renomé balukaka yango te. Bato lutu muna lelo na kati ya mokili oyo. Bato balingi renomé, me balingi kotema na kolo renomé te. Balingi renomé, me baboyi kotema na kolo renomé. Motu azotema na renomé bien aimé, e seni atambola na nzambe. Bakoko kozala renomé na sens moko negative. Okoki kozala renomé na sens moko negative. Okoki kozala renomé me oza na nzambe te. Okoki kozala renomé me nzambe mosika na yo. Haleluya. Me apa me zambalo bina kokomisa kombo na monene. Na kokomisa kombo na yo monene. Bien aimé dans le Seigneur. Po ete nzambe asala na moto. Na nebisa ndeko moko azotala lie kosala na moto. Aotala esika ya kopambola yo. Aotala esika ya kosalela yo. Po osima ba promesse na yo. Eza nde nzambe bien aimé dans le Seigneur. Ozona nanga na premidi na lelo. Bien aimé, zala mwasi ya révélation. Zala mobali ya révélation. Mwana nzambe ozali kotamba na révélation. Zala kata na kata mutuka ya révélation. Nzambe akomema yo na kati ya destiné na yo. Akokomisa na destiné na yo. Na nebisa ndeko moko na premidi na lelo bien aimé. Destiné na yo eza caché na maboko na nzambe. Moto ye biyo malamu azate bobele nzambe haleluya moto ye biyo malamu azate bobele nzambe nzambe azo mema yo molinga bi azo mema na kacha mutuka na ye ya revelation po ame mayo na destine na yo oh molinga bina kolo batu boni lelo na kacha mokili lokola bana na nzambe soki azota la vie na ye lelo azota la vie na ye azota la passe na ye azo mona ete nzambe azo sale loko moko te Mais nana ibisa ndeko moko ozona nanga na premidi na lelo. Soki ozotema na kati ya obeisance, ozotema na kati ya revelation ya nzambe, ozotema na nzambe, bien aimé tota, makambo nyonso nzambe akoba na vie na yo, okomona ngo kokokisama. Ekokokisama bien aimé. Parce que nzambe la biso, bibilia lobi na nga, atika na nyongwa moto te. O nyonso alobaka, akokisaka. Azalaka sima maloba na ye mpona kokisama.
ye. Alubaki na Abraham. Na koza liso monene. Hallelujah. Na ko pambo la yo. Na ko pambo la yo. Alubaki na Abraham. Bato nyoso oyo. Bako pambo la yo. Ngaipe na ko pambo la bango. Hallelujah. Bato nyoso na ko modir yo. Apron ma komodir yo. Ngaipe na ko modir bango. Ngolo ba. Bine banguna na yo nyoso na ko modir yo. Nzaba koza la kontre bango. A cosa la contre bango, yango e mo na nzambe, e na mona tina mo kote, mo na nzambe, o a nuka kofre kose jitfie, bien aimé devant problème, tika nzamba lobe la kona place na yo, parce que nzamba lobe ki, a kote le mela, a kote le mela, a komodi, batou a di komodi vina yo, hallelujah. Bien aimé tamwa la révélation nzambe, moto tamwa la révélation, ata la kastimate, moto tamwa la révélation, Ata la kasimate, monto notamment la révélation, ata la assurance moko total nan zambe, monto notamment la révélation, oh mokona mokolo, ata la libomo inaye, par rapport à l'iloba nan zambe, ale makapambate, ale makapambate bien aimé dans le Seigneur, na kata mokito sanango, mokili sa mokili moko ya défi, mokili ya défi bien aimé, mais monto notamment la kata révélation, monto notamment la kata révélation, ata Nzambe molinga mi na kolo liboso na ye nzambe pe sima na ye nzambe azotema na kati ba promesse nzambe meme ate eumeli meme ate kombo na yo bazo mentionner ngote parmi ba kombo me nzambe alobi na Abraham na kokomisa kombo no monene le vrai nom renommé e utaka epai na batote haleluya le vrai de renommé e utaka epai na nzambe epai na nzambe tata molinga mi zo na nga na premidi na lelo na ekoyebisa nde kombo kozola na ngai Neko pesa ndeko moko courage. Neko pesa ndeko moko espoir. Neko pesa ndeko moko bien me bima et pas nzamba zomona yote. Moko moko te nzamba ko pambola moto na kata masumu. Moko moko te nzamba ko pambola moto kata désobéissance. Nzamba ko pambola te na rébellion. Nzamba ko pambola yote bien me na murmure. Nzamba ko pambola yote na haine na motema. Nzamba ko pambola yote na égoïsme na motema. Nzamba ko pambola yote na jalousie na motema. Nzamba ko pambola yote bien me le Seigneur. Oh, na kati ya sorcellerie. Nzamba ko pambola yote molinga mina kolo. Oh, bien aimé. Pour nzamba pambola moto. Nzamba minisaka moto na terre na ye. A evite esika ola ko pambola yote. Na kati ya mabe ko mona ni pambola nzambe te. Nzambe alamina abrama bima parce que ayebaki. Ayebaki mboka wana. Mboka wana. Basambe la kaba nzamba bikeko. Mboka wana idolatre na iko renye. Apoi ko sana te ko mélange te. Bien aimé yoka. Nzambe na biso ba mélange ka ete. Ba mélange ka nzambe te. Ba mélange ka nzambe te. Bien aimé. Aza nzambe monene. Nanguya na ye. Oh, bien aimé. Nyo sala ke ko kisamaka. Nyo sala ke ko kisamaka. Soka la bati ako pambo la yo. Ako pambo la yo. Meme pa yo zali ako sala yango molinga mi. Condition. Tambo la kata révélation. Zala mutuka ya révélation nzambe. Oko simba oyo batunan ba simba te. Oko mona oyo batunan ba mona te. Bien aimé. Oko loba. Loko la nzambe. Bien aimé le Seigneur. Oh, bien aimé. Bible la vie na biso, bien aimé. Nzambe ata mona na bato nyonso na révélation. Meme bato nzambe benga kisima. Na kati ya révélation, bien aimé. Na nande mona vie ya Moïse. Nzambe azoyebisa ye. Na kokomisa yo nzambe liboso ya Pharaon. Na kokomisa yo nzambe liboso ya Pharaon. Moïse azoki pe sidi l'Éternel. Moïse ata mona ki pe na nzambe. Nzambe akotisi ye. Akotisi na terre moko. Alobi nga na kozala na yo. Na kozala na kotambola na yo. Oh, bien aimé. Moïse a été révélé par Nzambe. Nzambe a révélé et comme on a été. Ami, comme on a je suis. Comme on a je suis. Ce qui va tout nio. Au Colobanini. Comme on a je suis. Ce qui va tout nio. Nzambe. Na Colobanini. Comme on a yon nani. Au Coloba, comme on a je suis. Alléluia. Bien aimé dans le Seigneur. Batonne sur la table de Nzambe. Bon, soit un bon ensemble. Bah, on va vivre le bon ensemble, bien aimé. Oh, va vivre le bon ensemble, le bon bango. Bien aimé, battant la caca. Nakati a révélation. Nakati a révélation. Libanais a révélation. Té. Likakati a révélation, bien aimé. Toujours qu'elle est ensemble. Pour la cocotte. Pour la cocoma. Na destination. Oh, l'ensemble a bogisi pour la kinaïna yo. Oh, l'ensemble a préparé déjà. A préparé, bien aimé, dans les seigneurs. A préparé en gaïna yo, bien aimé, dans les seigneurs. Le légume. Kwa abenga ki, ha prami bine me, halobi mabote ane su ma famini yon sa mokili, ba
bako pambo la mananjela na yo. Oh, bien-aimé, ozana grâce à Abraham. Ozana mo pambo la mi. Ozana grâce à Abraham, bien-aimé. Ozana mo pambo la mi. Katina yo, bien-aimé, dans le Seigneur. Nzamba zomema, ozomona yo. Ozomema gloire yanzambe. Partout yo zali, ozomema gloire yanzambe. Parce qu'on paye mali nouba nanzambe. Ozom paye la ba promesse nanzambe. Ozom paye la nouba nanzambe, bien-aimé, dans le Seigneur. Apprends ma pays, la kata et pas nanzambe. Apprends ma pays et pas nanzambe. Aïe, que Dieu vina yé. Et on dépend dans les choses là, mon côté. Vina yé, bien-aimé. Et on dépend pas nanzambe. Vina yé. Oh, mon tout cas, ma vina yé. Et la guinée, mais yé, mais nzambe. Alors, vina, quelle est la gauche? Quelle est la droite? Oh, apprends ma zontosa. A son pays, bien-aimé, dans le Seigneur. Mon tomo, quoi, la posa l'élo. Natoma l'élo, nzamba visite vina yé. Alléluia. Zamba visite vina yo. Zamba kubanda ko visite kaka vina yo. Mokolo yo ko comprendre bien aimé. Et pa yo zali. Zamba ko kouta na yo te. Bima bien aimé dans le Seigneur. Bima na kata masumu. Bima na kata makambo pesa nzambe lo kumu te. Oh bien aimé. Bima na kata jalousie. Bima bien aimé. Na kata ma fort humeur. Bima bien aimé. Na kata ma faux témoignage. Bana ko kumi sa nzambe wana. Bana ko tambo na nzambe la révélation. Alléluia. Oh, mon linga mina kolo. Neko ebisa ndeko moko le l'après-midi à l'élo. Neko koza li baku ya kota la biso. Bien-aimé, toza on a pour la kopesa yo makasi. Évangile, les onko rassire biso, bien-aimé. Léo nazo mona bana nzambe bele. Ba hota mona kat na ko mirmire. Ta mon kota la voisin pele na yo. O moni voisin mon pakan. Voisin okiltiste. Voisin na nisusu. Bien-aimé, sataniste, bien-aimé. Azo pambo la manabandenge na bango. Mwana nzamba za kwe tone. Menene misa ndeko moko bine meda le Seigneur. Olo nzamba bombe liyo. Olo nzamba bombe liyo. Na makanisi na ome menene komite. Olo nzamba zombo kisapona yo. Bine meda le Seigneur. Eko tone me mokili. Me kondisyon zali moko. Bima epa nzamba zomo na yote. Bima epa nzamba zomo na yote. Mouningami. Tambo la kata revelasyon. Afin ko sezir. Opportunité ni sans abattre les bossonayo afin que on saisit le bon qu'on a ensemble. On a ensemble les bossonayo bien aimé. Oh, yo zali rase ba vainqueur. On a face rase bateau ba pambolama. On a rase Abraham bien aimé dans le Seigneur. Na kati na yo, nzamba sali alliance na yo. A sali alliance na yo, molinga mina kolo. Baton yo son nzamba benga. Baton yo son nzamba pona. Bien aimé, ma sali alliance na nzambe. Nzamba tika kate motoko mana. A tika ka moto nzela te. So ki abandi li kambona ya koma kalango tina suka. Lelo na prani tina lelo. Ozo imi sa nzambe. Nzambe komi sa nga tina destine nanga. Na sana posa nga koma na destine nanga. Parce que bien nzamba lo bina yo. Baton yo so bako pamba la Abraham. Yo bako pambola ye ako pambola bango yo ona hasa bato ba pambola ma ona hasa bato ba pambola ma bato ba kontake pa ina nzambe bato ba mona kaloboko na nzambe bato ba luka kanzambe na sincerite bato ba bomba boya baboya jalousie bato ba boya kofinga molinga mi bato ba luka loboko na nzambe bato luka protection divine bato luka protection ya nzambe kati na bango bato wana ye bien aimé le Seigneur ya ngonza bazo luka. Hallelujah. Oh, bien-aimé dans le Seigneur, n'après-midi dans le lot, n'aïe pas na yo koye bisa yo, bien-aimé. Bien-aimé, tambola na okaka la révélation. Tambola na kati la révélation, bien-aimé dans le Seigneur. Kaka ni balanzambe, et déjà éclairé biso. Bien-aimé, révélation ni balanzambe, et ça koye koye éclairé biso. Alléluia. Yango bibe la vie, bien-aimé dans le Seigneur. Lève-toi, sois éclairé. Lève-toi, sois éclairé, bien-aimé. Bana bana kongenga, bien-aimé dans le Seigneur. Banda kongenga, et pas yosali. Banda kongenga, nyo soye bana kongenga. Parce que yesu alobi na biso, ako tika biso te, ako abandonne biso te. Na yeko ebisa mon santu moko na premiti na lelo. Oh, molinga mina kolo, nzamba pesi yo assurance. Nzamba pesi yo assurance, bien-aimé. Azio en charge, azo soye en charge, azo sa famille en charge. Change, alors ça limite yo en change bien aimé, parce que yo osa mon pronami nan koro. Alléluia. Bien aimé dans le Seigneur, bien aimé dans le Seigneur. Oyo nzamba pamboli a pambolami. Moto moko ta koyi komoti oyo nzamba pamboli. O Isaiah yo, Isaiah yo, bien aimé. Ozo landanga na premier dina lelo. Tika nzambe a localiser yo.
Jamais localisé yo. À condition la voiture et la révélation. Afin que nous écoutons la gloire et ensemble. Oh, bien aimé. Bien aimé, qu'on a mis balai. Et pour les cas, qu'on a mis bosso. Bien qu'on ait choisi l'obi. Bien que l'obi ait choisi. L'obi, on est là qui, bien aimé, là, le Seigneur. Mais là, il faut que nous comme quoi. Vina yo. Et ça dépendre pas ensemble. Vina yo. Zambazo soit en charge. Zambazo soit libre d'en en charge. Zambazo soit patrino en charge. Zambazo soit en charge, bien aimé, dans le Seigneur. Alléluia. Bien-aimé, ce so qui m'a tâté, ce n'est pas une enzambé. Et ça, on a résisté à l'amour. Même enzambé, Bible l'opin abisso. Zamba tali mon kili, oh et beba ki. Et Seigneur est un homme fort, mon païa. Alléluia. Atala ki kata ma prophète. Bien-aimé, mon tâté la kite akobi ki sangana yo. Atala ki nakate ma nation. Monta kopi ki sanga yo azalite, bien aimé dans le Seigneur. Nzamba ba dit tuna, ki enverrai-je? Amona ki mototie, bien aimé. Aeba ki David, oh David abundaka bien na Goliath, abime David yete. Bien aimé, aeba ki Samson, Samson monta ma kasi, malobe a Samson akwe na piège à Dalila, yete. Bien aimé, atali Moïse, alobi Moïse. Akabola ki mai, na alobite Moïse tango moko a shua ki bien aimé dans le Seigneur. Hallelujah. Zamba ba diko tala na conseil na ye. Aba diko tala na conseil na ye. Alobi na sala nini bien aimé dans le Seigneur. Na sala nini, alobi ngai moko na zokita. Oh, molinga mina kolo. Bien aimé moto zo tango na nzambe. Moto abika, moto apesa bomo ne pa na Yesu. Yesu ayena mokili oyo. Bien me pona kokoti sa biso na ma promesi ya nzambe. Pona kokoti sa biso ma promesi ya nzambe. Yango lobi, nyo stoko senga na kombo na ye. Eko pesa me la biso. Ozona moto ka ya revelasyon. Moto ayemi azana kate ya revelasyon. Ayemi pa inkola zome na ye. Ayemi makambo Yesu Yesu apesi ye. A prometre ye. A lobi akotika yo te. Ako abandone yo te, molinga mi. Paske atela ki batu sa mokili oyo. Moto moko te. Azana ki dina kofongo la livre. Azana ki dina kofongo la livre. Jean lobi ango. A lobi, na leli. Pona mwana ki moto mon côté, on a dit dina pour former la livre, alléluia. Bobele moana ensemble, moana empate, Yesu Masia. Bien aimé, les premiers après-midi dans les lots. Bien aimé, tika la ensemble, marche avec Dieu. Marche avec Dieu, bien aimé. Kangama ensemble, on attend la révélation. Oh, Bible l'obin abisso, Zambé l'abisso. Alobi, ayoka kalibonde li, yaba onye subabele la kaena solo. Ayoka kalibonde li, naba onye subabele la kaena solo. Apande, bien aimé, zamba pesye promesse. Mena nou la devan, zamba zoye bisaye. Apande, zala intègre pa inanga. Apande, nasali alliance na yo. Alléluia. Bien aimé, dans le Seigneur. Poko lelo, posa ya kolobela nzambe ezali, posa ya kokumi sa nzambe wane ezali, molinga mi, nazo ebisa ndeko moko na premiti na lelo zola nanga, nzambe na biso aza fidèle, alléluia. Aza fidèle, bien-aimé, banaka okanga miso epa yo zali, banaka okanga miso epa yo zali, molinga mi na kolo, banaka ebisa nzambe na mikabi epa ina yo, alléluia. Bala kwa misa nzambe na nikabi epai na yo Yesu. Na makambo nyoso zo sana vina nga. Na mikabi epai na yo Yawe. Na mitike epai na yo Yesu. You are Yahweh. Alpha Omega. Nzambe merci pona posa na pona pokwa lelo. Merci pour la visitation divine. Merci pour la logo que nous avons bala na yo. Merci pour la nion son zambé na bomoi. Yawe tope si yo merci nkolo. Topambo li kombo na yo Yesu. Banako pambo la moto moko. Banako simba moto moko. Banako pesa moto moko makasi yo ezangi yawe. Na kombo na Yesu Masia. Oh yawe kumama. Zambé onde bitumba la biso bundaka. O bundaka bitumba la biso Yesu. Bunde la moko na moko. Koti sa moko na de. Destiné na ye, quand ça m'a na voyage à mon bembo, destiné na ye, papa. Yawana pesolo kumu kembo, et son malambo kana
yo Adonai, pweto za nzamba solo, nzamba bikamwa, nzamba lobi konanga ya we, nzambo yo moni saka, nzambo yo salaka, nzambo yo kakabala na yo Yesu, ya we lokalize moto moko, lokalize moto moko na tongwa lelo nzambi nangai, na kumbo na Yesu Masi, aleluya. Biene meye to komi na tona suka, nzamba pambula yo, apambula libota na yo, apambula yo zala kiko na nabiso na, na Facebook Live, et partagez vidéo au ceux qui ont ça là bien ceux qui ont ça là mal vous partagez vidéo au bien aimé tout coûte à 18h na to bongisa misa na tabita jeudi tu rends la carte ya tempête de prière la neuf na carte de petite prière na kombo na Yesu jeudi beta pasteur Piero Ricobert Chibangu landa biso na tempête de prière kuna to kokende ko sanje la nzambe to kokende ko kobonde la nzambe na maka o ezone bisa vie na yo. Bien-aimés, je vous remercie pour l'après-midi à l'élo. Je vous remercie et je vous remercie. Bye bye. Bye.